Mboka ezanga mibeko eza te. Awa toza na GP, précisement na avenue ya Pasteur Kabundu Alese. Eza lopango bozomona moto epeli, ezalaka kaka na Bachinoise batondi awa, plus de 2000 Chinoise ya basi. Bango na bango baya awa mpona kosala kindumba. Ndako eziki, mais incapacité ya oboma moto. Nazosenga na DGM, ntango bozoyamba bapaya, il faut bazalaka bien identifié. Ndako ya bato eziki awa na lopango, Bachinoise place basala kindumba. Tozwa baimage, toolakisa. Bakozonga na bango pamba, bokozongisa bango na mboka. Oyeni bato nde bakimela mosusu kuna baolela. Moto yango ezopela. Awa na avenue ya Pasteur Kabundu Alesa, awa eza Bachinois baza plus de 2000 ya basi kaka, place baya kosala kindumba. Lopango na bango eziki moto. Bachinois balongwa. Toyebaka Bachinois bayaka mpona oteka, mais lelo Kichinois ekomi ya osala kindumba. Ndako yango bandaka bato eziki. Nazosenga DGM, est ce que bakoki koidentifier Bachinois te, bayebaki bazalaka nani? Merci beaucoup. Moto yango ezopela. Awa na avenue ya Pasteur Kabundu Alesa, awa eza Bachinois baza plus de 2000 ya basi kaka, place baya kosala kindumba. Lopango na bango eziki moto. Bachinois balongwa. Toyebaka Bachinois bayaka mpona oteka, mais lelo Kichinois ekomi ya osala kindumba. Ndako yango bandaka bato eziki. Nazosenga DGM, est ce que bakoki koidentifier Bachinois te, bayebaki bazalaka nani? Merci beaucoup. Moto yango ezopela. Awa na avenue ya Pasteur Kabundu Alesa, awa eza Bachinois baza plus de 2000 ya basi kaka, place baya kosala kindumba. Lopango na bango eziki moto. Bachinois balongwa. Toyebaka Bachinois bayaka mpona oteka, mais lelo Kichinois ekomi ya osala kindumba. Ndako yango bandaka bato eziki. Nazosenga DGM, est ce que bakoki koidentifier Bachinois te, bayebaki bazalaka nani? Merci.